Lopitalo Kyeshero oyo ezwami na ouest ya Goma ezali monene mpenza ya kote wana. Bisiro Patrick awuti kokoma na ndeko na ye ya mobali na urgence ya lopitalo. Etat na ye ezali mpenza malamu te. Ba soins oyo bapesi ye na centre de sante mosusu esimbi te. Tala ntina bapesi ye mokanda ya transfert uta kuna kino awa. Esika tozalaki, bakokaki te kobikisa ye. Tala ntina batindi biso awa. Balobi ete awa ezali lopitalo ya monene, esika bapesaka bato lisalisi na ndenge esengeli. Akobika kala te. Sika oyo, lopitalo ya Kyeshero ezali koyamba ba bakoni koleka kama na mokolo. Zomi kati na bango bawutaka na urgence. Ba cas oyo ya grave makasi batiaka bango na soins intensifs. Wana ezali moko ya ba services ya urgence. Bato kobele basepelaka awa mpo na kalite ya malonga na oyo etali kokipe babeli mpe mingi mpenza na oyo etali talo ya ba soins. Kasi komona nionso wana ezali nde mbela mpo na ba minganga. Bon, le défi, c'est que nous, des fois, nous, nous sommes. Likambo lya monene lizalaka ete ntango mosusu mosala mozalaka mingi. Tokoki koyamba bakoni banei to mpe batano na mbala moko, mpe na ntango ena minganga bazala ntango mosusu kaka moko to mibale na mokolo. Yango tokendaka na ba services misusu mpo na kosenga lisungi. Tomoni ete bakoni bakomi ebele, ba services nionso etondi. Tokoluka ba chambres ya polele mpo totia mokoni mpo na ndenge ya kosala ezali te. Des fois, nous sommes obligés de, de rechercher, de recourir dans d'autres services pour, pour trouver des places où hospitaliser les malades. Na 65 ya mibu, lifuleme ekoleka mibu 30, Ngengele Celestin azali kaka na urgence. Kolekisa 35 ya mosala, amona babeli ya lolenge nyonso. Ezali na ba mikolo oyo azalaka mpenza na misala mingi, kasi atikala kaka na bolingo na ye ya mosala. Si il peut voir le moyen comment encadrer. Mburamatari ya Congo esunga biso, epesa biso misolo ndenge ezalaki na eleko ya President Mobutu ntango lintomba lipesamaki mingi na misala ya biteyelo, na bokolongono mpe na bokengi. Kasi lelo oyo makambo mabaluki, tokomi kotalela baye basalaka politiki, babeti ndembo na ba stars mpo na basunga biso. Ezali pasi. Ezali pasi kobeta lisolo ya urgence sans ete olobela ba ambulance, mituka oyo esalaka ete babeli bakumba bango na lombango na lopitalo. Kasi, komona ete engumba oyo ezali mpenza na kimia makasi te, mosala oyo ezali kobangisa makasi, mingi mpenza na butu. Tokutanaka na mikakatano mingi, tomemaka motuka na butu nzokande insecurite ezali makasi na engumba Goma. Tokutanaka na bato ya mampinga to mpe bapolisi, kasi tobimaka na kimia pamba te Nzambe asungaka biso mpe mpo na limemia bato bapesaka ambulance. Uta ba mibu ebele, ba minganga bakosalaka mpenza na ba conditions esengeli te na Republique democratique ya Congo. Na etuka ya Nord-Kivu, bango batambola mbala mingi mpo na komonisa ete bazali kosala na ba conditions esengeli te, kasi litomba ezwamaka kaka te. Yeyette Mavinga mpo na VOA Afrique.